Ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Ah, moi, ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Saga Junior. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Otro Mathieu Vignon. Le gouverneur Chalaruna. Christian Obrou Didier. Capitaine Serretier. J'étais dans l'obscurité, on m'a refusé une ampoule. Aujourd'hui, grâce à Dieu, je vis parmi les étoiles. Toujours chez les grands, jamais cité chez les petits. Non, non. Bonjour pasteur. Bonjour. Pai, namoni obima. Mais na lisolo mwa moke kaka po tosolola yo na. Lisolo kaka yango mpe toloka lisolo nde towuta ngomba. Ah, ye po wuti ngomba. Eh, nga mpe nawuti ngomba pa. Pai eleki nango bien, eleki mpenza bien. Eh, pai mais loka na na namoni ka mabe. Na ngomba kuna makambo esalami papa. Ah, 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 ah. Berger azosala bikamwa papa. Berger bato bazokweya bikamwa kamwa moko berger asali bikamwa bato bakokweya donc azolamusa bato donc bikamwa papa esuki bongo mpe te berger tala mbongo azwi na bikamwa oyo asali mbongo bongo na suka na nga mpe oyobakisa nini eh, ndenge eza kutu boye ko nazofongola eglise na nga bamosusu bazoniye yo ndenge eza boye pasteur akosala bikamwa oyo wana berger pasteur akosala bikamwa oyo nga nasali akokosala te me tala ngai nde nasali bikamwa nalamusi bato bakwei me papa eloko te pai eloko te soki avandi kaka avandi papa tala mbongo na tozopela mbongo bongo donc ndenge bowuti ngomba berger asali bamiracle na ye après avoir ye berger kosala bamiracle na ye so akomi kose compare na nga alobi ke non nga nakosala bamiracle wana yango wana papa abi yo okoka eloko moko te mpo oyo ye asali yo okoka bato bakwei bato balamuki donc papa osanti mabele ezotomba yoka nanu oza calme ozo bebele nga na oreteni ka olobi ke bato asali bamiracle nalobi ke bamiracle ye asali nga nakosala e na retenir yo olobi na ngai ke non alobi asala église abi afonga église ye moko c'est bon berger auti na ntongo awa epa na nga ayebisi nga no mosusu papa obande koyoka wana eza nango lokuta ça va problème eza te nakitisi motema na nga nzoka berger aye kopakola ngai mafuta ngulu na monoko berger asaka na ngai ndenge kaka na olongwa awa kokutana okutana berger aosentir ngai. Bonjour maman. Oh, bonjour yaya, boni? Bien maman ka WhatsApp. Naozela moto moko na WhatsApp fatina ya mwa biloko moko boye awa me namoni mpe nimero na WhatsApp ezoleka te nomoni nga naosola nameka naosola na bato mosusu awa mpona biloko mosusu eza mopanzi wana ofanda kasi Si maman, mwana afanda na nga awa eh. Eh, problème te boni kasi Maman toza bien. Nauti na ndako nabika na ndeko ya mama na nga na mwana ye makala bani tomonaka na dimanche na église. Mama bitika na beto beka tout. Po bino boyaka botala mama te banda bokenda kala eh, bana mosusu bazalaka te tala mama na biso mwa misala mwa nini oyo bana eglise ya ndenge nini mama toya na biso makambo nde eglise nde mpena mama eleka na kati eglise eba esenga mpenza me koya ta na eglise yango mpo makambo na makambo mama makambo yango eleka so na eglise tozanga makambo toyaka na makambo yaka na barapport ojusi makambo yango eza nini makambo ka oyo ya berger oyo berger asala na eglise yango kaka nde mutu na yo olobi kasi makambo nini lisusu oyo ezoba esenga na eglise makambo kaka ya berger boyo kasi makambo nini makambo ya berger oh. makambo ya berger yango eza na nini boyebi te berger tomata ngoma na berger. Nayebi eloko te, papa na bino atiki koforme nga eloko moko te. Au juste problème yango eza nini elekaki na ngomba? Nayebi te. Donc meka nanu koyebisa nga, expliquer nga eza nini? Tokenda na ngomba. Donc berger asali bikamwa mama. Oyoka bikamwa. Azwi ba mbongo bato bakweyi. Berger alamusi bato bakoka batelemi. Berger bikamwa asali tala mbongo. Kotala mbongo wana 1 million moke mama. Eh, mbongo après ça yo ovandisa biso one namoni boye ngai mpe nango koma pasteur. Abima pasteur mm. na autorisation ya nani? Oyo obima pasteur telema ba berger oyo berger oyo tozwi oyo tofaçonne azalaki kuluna informe vide soki lelo ebi kotanga Samuel ebi mwa Genèse grâce ya mobali na nga grâce ya pasteur na bino eza nini juste eh berger telemela nga ekotelemela ministère ya mobali na nga lelo berger alinga divise église na deux parties berger akosentir nga akoyeba ki oza capable oyo na omema ye nakokomisa ti na suka yayebi nga te o ndenge eza boye yayebi nga te nafongola église ya nga moko mama pasteur ayebi prière moko te mwasi na nga aleki mama pasteur na prière ah bon donc berger touche na ngai atouche na mobali na nga donc mwasi na ye aleki nga na vie de prière bambongo nga na bandaki komata bandosila bada azala lelo biso kutu olakisi berger kosambela lelo soki akomi berger grâce ya mobali na nga ye eloko nini akoka kotelemela mobali na nga na ministère oyo berger ayebi nini batelemisa mobali na nga batelemisa berger na makambo ya nzambe berger aza mwana ayebi eloko te berger akotenga te na berger berger touche nga berger abangi nga te Eh, lelo so berger makambo ya kosambela soki lelo akomi berger grâce ya mobali na nga grâce ya pasteur na bino berger koma niveau akotouche na biso ntina ministère afungola eglise mosusu nga berger osentir nga omoni ba rapport elaka lelo nga mpo bino boyeba ekosimba te. Oza bien? Toza bien. Problème na bino eyebi bino awa eza ke parce que boyebi bien que ozalaki na ngomba mais nga nakendaki te parce que po nzoto derge na quand même nanga ozali makoki te omata na ngomba mais nayokaki ba masolo moko mais nayoka ngo kaka likolo likolo ndenge nabenga bino mibale boya bo éclaircir nga ngo po nini se passe na ngomba kuna ntango ozali na berger. Eh, tokende ngomba mpe ngomba berger asali ba prière bikamwa na ye makambo na ye nyonso oyo asalaki na ngomba esengelaki asala asala ekomi na suka totuna berger problème pasteur asiliki eza problème nini faye berger aloba oyo problème pasteur asiliki berger atikaki koloba te kaka kokosa kosa biso kokosa kosa biso yango ngai na tosilikaki na ngomba. Bon, problème ezalaki problème ezalaki kaka ndenge wana ngo sala sala problème na ngomba. Yango wana kaka. Omoni makambo mosusu eza ko se passer na église, makambo ya berger na pasteur quand même etali bino te. Bino bokosela ensemble des paroles ata moke te. Parce que conseiller bino te. Soki berger alobi te makambo oyo se passaki na pasteur asali kinkolo ki berger yango asaleli yango aloba makambo na osaki makambo mwa mabe so alobeli bino ngo ekopanta mpe église. Berger aza mokolo apesi aza na na capacité oyo na makambo ya nzambe donc aza na tanki ya kovanza bino na ngomba alobeta badiscussion oyo esepasaki na pasteur yango amelaki yango tataki mokolo abombi yango ayebi na ozojeke makambo ya malemi malemi sikoyo yango esiliki bino kozala discussion na ngomba mutu ya sense te esuki ebongo te ya grave moto ezalaki Berger azwi ba mbongo na ngomba azwi ba mbongo ba mbongo wana alakisi na pasteur te en plus azobakisa lisusu na monoko na ye ndenge eza boye na kofongola eglise na nga moko mpo bikamwa oyo nga nasali pasteur akozala yango te. Songi songi yo mpe kisongi songi no vraiment ozotika te frère eza bongo te ndenge azo explique yo eza lokuta Berger asali ba ne ba bikamwisi toboyi te mais ya koma oyokela yango kaka keto bambongo azobeta tango azopanza partout berger atikali azwa bambongo wana ata moke te semelobaka minoko ma verité kaka yo ozotambwisa kaka ozokende partout ozoloba kaka okende boye ozoloba eglise oyo ekopanzana nayebisaki deja berger eglise oyo epanzana soki soki Hein? Bino bofandi awa bokanga te. Hein? Donc na besi bino naza zoba. Hein? Boza boye mpo nini? Education nini bokopesa na bato mpo moto aza libanda eglise ayoka liteya na bino baya na eglise. Na comportement oyo bomasalaka ndenge nini? Comportement nini oyo bino oyo bino bokoteya bato na quartier baya envers eglise na biso? Comportement oyo oza nini te kozala basere na eglise oyo? Hein? Abe boswana miso na ngai mpo boswana. Obanga ata nga te. Ezala mbala suka makambo ya berger na pasteur etali bino te. Pasteur eza makambo tata na mwana etali bino te moke te. Oyoki? Eza berger soki soki azwi mbongo na ye akendeki na ndako ya pasteur na ndenge na ye bino boyebi te apesi ye mbongo bino boyeba ndenge nini makasi nini boza nango donc namona ke trouble oyo soki okoyebi trouble oyo ezobima entre pasteur na berger eza bino nini boprovoka nga mutu na provoka yango te eza te ye mama Parfait. Oh, loko. Yaka na ndako. Noko olobi na ngai. Bima kuna ofanda. Nalota film moko kutu kuna ya bien. Wapi moninga na? Ah, azala elekaka boye seke wana bakitambatamba te na mwasi na yango bazosala makambo na bango. Bon, ça va, problème eza te. Nalingaki kaka tout justement nasolola na bino lokola ye aza te, nasolola mingi mingi na yo. Bon, omoni lokola toza awa si bokoli. Bokomi dejà mibali minene alors nakoloba boye omoni nasepeli ndenge bokomi na bokomi kozwa ba engagement ya kobala awa bozonga Kinshasa ndenge bozokende wana fo kobendaka moninga na yo mingi mingi matoyi omoni ndenge toza boye vie eza moko loba na moninga na yo boye ndenge boke boye azwi mwana bato na mboka amemi ye na Kisasa Alors soki bozalaka na ba vie ya dersodre boza na ba vie oyo botambolaka nango ya kili kili botika parce que akomi dejà responsable lelo atie mwasi na ndaku lobi kuna bokobota. Mingi mingi muninga ako deroute mais yo lokola oza pembeni na ye faut kopesaka ye ba conseil nga naza na village oyo nayebani na village oyo azui mwasi na village oyo nga navandaka naboyi lobi reputation na nga esila Nga kutu nako prefere ndenge abali awa ke na Kinshasa. Nga pe si nalembi mboka, nazalaka na posa nga pe nabima na Kinshasa. Alors que lokola kuna naza nao na ndaku te donc nakokomela pa na ye. Alors bovandaka bien, bozwa dejà musala bosalaka place ya bien, bozo simba mbongo. Mbongo babatelaka yango po oyo tomoni lelo yango te ya lobi. Alors nazo pesa conseil mingi mingi faut boteyanaka en plus faut boluka nzela ya Nzambe bosambelaka. Mokili eza na ba realite ebele sans Nzambe eza pasi. Bopesanaka conseil boyeba ndenge ya kotambola vie ya basi te, vie ya masanga te mais botambolaka tout droit. Eh, merci noko, excuse nga nakoka to maloba te. Ngai nasi noko ndenge tovandaka na Noa, nasi Noa akoma lokola azalaka sukamata akoma lokola ndeko na nga noko. Nga na na eglise nasambelaka, nasambelaka. Nabenga Noa, yaka tosambela na eglise ya pasteur Timothée Makengo na Veni Mbimbo. Boss Makonda apesi ye conseil combien de fois Noa okomi na mbongo tosomba mituka bien ata na, na sendwa Noa bongo te. Noa ti aseganize makambo ya mariage oyo noko toye a napesaki ye conseil eza teke navandaka ko aboniama maître Tsingi mpe alembaka ye te. Ma berbiche azoyebisa tout le temps ke soki oza na posa mwasi akota ata ateka ata maputa aye epa na ngai na ekumba na kopesa ye place ateka ata maputa na ye en tout cas mabe te noko na oyo olobi toza su bana mike te ngai noko natiki makambo na nga natiki bafaire na nga natiki mosala kola noa soki nazalaki mabe nakozala pembe na noa te merci na oyo olobi noko nayoki conseil na yo merci okay, na osolola okay. na ye ndenge nazwaka noa ça veut dire ndenge nazwaka yo oyo nalingaki kaka naloba Yango wana faut bopesana ba conseil boyeba ndenge ya kotambola. Kokoko. Kokoko. Moto azaki awa? Oui. Bonjour ma Bonjour. Yaya. Ouais berger. Mama berger aza te. Yo, ozo benga berger la te. Ozo berger te mwasi na za. Bimisa ya mwasi na ala posa mwasi na ye. Mwasi ya berger aza te aza na voyage. Ozo tuna nga problème. Ozo tuna nga problème. Yebisa berger. Ozo alinga pakola nga na mobali na nga. Lelo komi komema bato na ngomba. Berger komi koki kosala miracle. Bato bazobika, babeli bazomona loboko ya Nzambe. Berger komi kozwa nzela bakaki ya bato. Berger loba ke mwasi na ye aleki nga na makambo ya Nzambe. Soki berger ayebisa ye ke nazalaki awa, cette fois-ci so na ye tour oyo ekozala mabe. Mushala konganda 12 mètres balianga ndo basepela. Nazobenga bino presque na bamaladi oyo tozotraite incurable. Tozotraite bamaladi ebele. Nazotraite panzi, nazotraite sindiki nsonso, nazotraite mbadi oyo bachauffeur batila yango na kiti soki oyepa na biso ekosila. Nazotraite mwasi oyo abotaka te soki apusani pembeni na ngai akobota. Nazotraite oyo mpese ekotela yo ndenge nini. Mwasi oyo aza na posa mingi ya kokanga mobali na ye aya pa ngai na pa ngando ya 12 mètres enfant mystère na kokangele mobali na ye. Oyo te nalobi kaka mpo na basi, mpo na basi kaka te. Mobali mpe aza na posa akanga mwasi na vanda ya ye moko aya pa na ngai enfant mystère. 2 minutes c'est trop, ezo changer comme na film. Makambo nde yango oyo. So opusani pa na biso tokopia yo mai oyo osepeli. Eza na makambo mosusu bozomona tooloba moto en papier oyo ezokimisa bandoki. Tozobenga bino kaka boya nyonso makambo, pesa makambo ozwa makambo. Naza na Kimbanseke na quartier Biyela na avenue Mani 96. Nazobenga bino ebele vraiment boya. Toza ya ba jeu te, toye nde mpo na mosala. Mosala kaka nde moto eloba. O ngai nazwaka lupemba te ya mosala, o na mosala babenganaka ngai, o na mosala nakotisa ba dossier esimbaka te. Yaka pa na ngai. Kasi rouge yango tolobaki yango, omoni ndenge ebongwami, miniti moke ekomi pembe. Numero na ngai ya contact ya telefone soki olingi ozwa nga nganda 12 mètres enfant mystère 081 73 19 685. Koko koko koko. Mama. Bonjour. Mama Kulu. Yesa mwa pilisi na. Boni bino. Bien papa na nga. Biso pe ça va zwa na bakiti tovanda tosolola parce que tooleka. Ah, bino bien awa bino mpe bokoma na barecho oyo. Ekota bokilo te. Nabalisi deja mopanzi moko me nazela mopanzi mosusu ekauka mpo nabimisa. Nayambi bino papa. Eh, merci mama. Biso mpe na asir ndenge touta kopase na makambo ya fete nde ekomi temps oyo tozonga na Kinshasa. Bango deja kutu deja baa na parking nde bazokende nde nga na ye naya kolaka bino na noko ke biso tozokende toza deja kuna na basere materiel bango nyonso baza deja na kati ya motuka. Nayebi te peut-être soki noko akozala na mwa maloba koloba yango toye na noko. Bon, tout justement naza na nga maloba koloba te mais nasepeli kaka toya kolaka yo po moyen bakende bongo eza te. Baza bana oyo to participer na bango na makambo oyo oyebi. Yango toya kolaka yo ke bango bazo kende Kinshasa lelo. Merci papa nde mwana na nga ya mwasi akweyi na maboko ya mwana na yo nayebi yo oza chef ya mboka oyo me nde mwana nga azokende Kinshasa mwana nga azala malamu mwana nga azala bien nayoka ya malamu nayoka ya mabe te o nabokola bana ndeko na nga na pasi nyonso nayoka ya mabe te Mais bozala ni malamu. Bana ndeko na nga, mama na bango akufa atikela nga bango mike. Mais nasepeli nde mwana na nga aye kokweya na maboko ya mwana yo, yango nasepeli makasi. En tout cas maman, nasepeli na maloba oyo olobi na ngai parce que eyebi ngai na yo toza village moko. Donc Soki ngai pe na preferaki te ke mwana na nga abala na famille na ye, nalingaki na boya. Na kovanda ezalaki se ke nionso eza bien. Ya mabe en tout cas ezalaki te parce que avant mwana na ngai aya ko proposer mwana na oyo nasololaki na ye, nayebi capacite ya mwana na ngai donc nionso ekoleka nango vraiment bien. Naza na kadema ngai moko noko na yo koleka pena bien, zala motema kokita, zala pena na kimia nionso. Malamu, nasepeli. Nayoka ya mabe te. Otala kikalungu no kuna ko to bambisi. Nazoka etala, natala na mpo na bandi osala ndembi moko awa. Natala. Berger! Berger! Ma pasteur, pendant oyoka te avec ma rapidité. lelo oyo okomi komema bato na ngomba ozwa baenveloppe okomi kosala bikamwa oniye mosala nzambe na yo oyo alokoti yo lelo ozalaki kuluna oyebaki makambo ya nzambe te berger ozalaki informe vite mpe oke plus loin berger ya koloba ke mwasi na yo aleki ngai na bonzambe aleki ngai na kosambela berger yo osakana na nga yo esi makambo oyo bato oyo oyebisa nga kasi bazokosa berger osakana na nga berger oyebi nga te eza bapaster basakanaka na ye te berger lelo oyo oyo otelema oyo oloba berger yo te omoni nga nde naza boye na mapaster ya baventure te nalobi keba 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 buzoba no bandeki koloba eh. oyebi na kanda na nango berger nakoki ko ka berger omoni yo omoni yo ezala mbala no ya suka mpo na degre ya kanda ekomi nango limbisa limbisa moi toza bamikolo vraiment oza mama paster ngai aza berger na eglise na bino mo ntango nyonso kolenga vraiment boye eza likambo tokosolola yango en pleine boye te nakoya na ndako nde tokoyeba nde tokosolola yango nakoya mama olimbisa en pleine bato vraiment boye bato bazomona vraiment oza mama paster donc moi kino ekosala vraiment bien te nakoyaka vraiment na ndako limbisanga berger ngai nalimbisa yo ngai nalimbisa oye na ndako ya nani na ndako na nga soki oye na ndako na nga berger yebake nakobimiso na mocopa nzoto mpe nakosalo mabe Ah, Nzambe. Ya nini vraiment onga na sali ya mabe vraiment. Mpo nandima ba humiliation. Quelque soit ba humiliation, quelque soit ba critique, quelque soit ba faux témoignage, nga Nzambe na osala rébellion te na église ya pasteur. Nakosala rébellion te nakokangamaka toujours na Nzambe te vraiment Nzambe. Nga nakotika ministère oyo. Nde naza boye nakunda na ide ya kobima deja do na se prepare mpona kiyende ekuta na moto moko boye ete ya ntina wana quand même oza mosala nzambe mokili mobimba eyebi yo makambo nyonso ekomi kaka berger nayebi te papa ki mosala nzambe oyo eza ya ndenge nini na butu nayebisaki yo makambo toujours kara nano balobo toujours kara lokola ozolinga ozwa yango décision te nde bato bino na onction oyo ozalaka nango na puissance na force makambo ya nzambe mais naomona olalisaka toujours miso nayebi te naloba su na façon nini berger yango atio na kisi to nini ekomi envoutiment eza nini alesi yo nini po depuis nga na bandaki koyebi biso makambo ya berger osolisa toujours misu décision moko eza te ozokipe te oyo nga kutu mwasi oyo nazoloba ozokipe te mais nayebi te papa juste eza nini vraiment explike nga nano nayebi te eza nini makambo oyo atanga moto ezolekela ngai tiktok dernièrement awa berger auta ozala awa avant bamata ngomba berger afandaki awa na kiti oyo berger ye o oh, euh, paster makambo nyonso tu ozoyoka wana bato bazoloba ke ngai naki okuta na bahonorable banani boye eza lokuta aye aconvaincre nga ke papa non biloko wana ezolinga ekabola biso mibale eza nango lokuta a se défendre a se défouler bon nabi bon lokola aza quand même mwana nakitisi motema na ngai mais berger le même jour wana bamati ngomba aye kosenga na ngomba wa afandaki awa asenga bamata ngomba à ma grande surprise la sœur elle est venue le soir ya koracontre nga babétise au berger alobi nayebi te est ce que la sœur là elle vous a aussi parlé à propos de ça mpo aye koyebisa nga awa kino berger alobi ngai nakosala bamiracle oyo asali te berger alobi aosala eglise na ye bon je sais pas je sais pas soki nakoki koloba nini soki nakoki kosala nini ngai naza zoba te. Nga na lokota berger. Nga na lokota berger na neya. Je peux faire tout na nzoto ya berger. Nakoki kolaki parce que je suis son père spirituel. Berger akoblage na nga te. Berger akozangisa ministère na nga kimia te. Ozolanda ngai mama, naotala, nayebi. Nazoba te. Les gens me parlent, bato bazoloba ce que berger fait, je sais. Mais sois calme, toyebi qu'est-ce que nous pouvons faire mpo na kosusa makambo ya berger. Ce que moi je vais à te dire eza que sois calme, nga moko na kosisa makambo ya berger nazela yango solution. Eh, papa, ozwa solution, solution nini oyo okozwa? Solution nini oyo okozwela nga mpenza na makambo nyonso ezoleka ya berger oyo azalaki ya liboso awa? Makambo engindaki na kati ya eglise, solution nini ozwelaki ye? Ti ake na bandimi, ake na bato nyonso eglise, tobandeli kobandela makambo ya eglise en zero. Lelo berger oyo aye ta papa, nga naza na solution na kozwa atake mwasi, nayebi solution nga na kozwa mpo to conclure makambo. Yango oza na solution, solution nini oyo ozwa? Solution nini yo ozwa? Jamais. Jamais. Non, non, te, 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 te. Wana, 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 oza d'accord nango te. Te, wana, te, wana esimba te. Yango wana. Te, kosimba. Nga soki yo kosala ngo te nga nakosala ngo. Tina kokomisa likambo tina suka. Eh nga nalingaki yo obandaki kosala ba délivrance. Osala ba miracle, bato bazobota, likambo ezosalama. Lelo berger akomi kolikola na mayele. Lelo nga nakende makambo ya kotelemela yango olingi te. Lelo nga nakozwa solution. Soki yo mosusu te akozwa yango. Eh, mosala Nzambe ndenge nini boye? Pasteur ya ndenge nini balekola mayele, mwana na kati ya eglise akoma kosala ba miracle. Na otolera ba betise oyo te. Eh, jusqu'à quand? Parfait. Yo oza susu awa? Eh, naza noko. Oh, depuis ka. Nde ozomona koya na wana songo. Oh, koya nyonso kaka yango? Ndenge nazokota ya lopango. Ah, bon ça va. Yaka na. Pusana boye tosolola. Nga mpe nazolinga nabima mais namoni yo vanda kaka wana mpo nga mpe nazobima. Boni bino kuna? Biso mwa moke moke noko. Mwa moke moke yango ndeti na problème nini? Euh, lobi ndeko na ngai nde tokende mosala tozongi deuxième jour tozalaki na repos ya mosala nde babimi na mwasi na ye na tire bake na supermarché nde bakokoma na supermarché nde bazobenga nga à partir ya ndako ke noa basala accident na mwasi na ye doki toza na kimia te. Ah, basala accident? Oui, basala accident. Non, non, non. Noa asala accident. Oui, noko pasi nde ozomona nakoma boye doki naye mbangu mpo nazwa yo comme ça toyeba soki tosala nde tokoma Kinshasa. Sikoyo accident eza ya niveau nini? Aza na hôpital ou bien baza na ndako? Aza na hôpital. Basali mpena accident moko eza très grave parce que bato mosusu mpena bakufi noko. Toza boye doki toza mpena na kimia te. Yango mona ye mbangu omoni mpe naye ata na eloko moko te nakiti kaka mwa mbangu doki na poso na ye lomwa to na bakiloti doki. Vraiment nayoki pasi. Sikoyo fo tokoma kaka. Obandeli kaka pa na ngai awa to olekanaki liboso pa mama? Te, na ye epa na yo to napesa yo rapport. Seke tokende kaka tomona mama. Napekisi ye na bino tozwi repo mosala pema mwasi na ye toujours kaka tokende supermarché, tokende supermarché. Eza problème te, tokepesa rapport pa mama kuna. Entrez. Berger, tout justement, soki naobongama boye mpo naya nde kokuta na yo. Je sais pas berger si oyo nayoka epai ya bato si oyo bazo raconter nga ekomi bêtise. Je te dis franchement berger ekomi bêtise. Yo lobi, tu étais pas ici? Na kiti ofandaki awa te? Berger, ntango ofandaki na kiti awa, oyebisaki nga nini? Que non papa, eh, ba makambo wana ozoyoka wana bato bazoyebisa yo, c'est faux, c'est archi faux. Natali, nalobi non, c'est pas mauvais, comme ton père spirituel. Nabi te, napesi yo dernière chance. Nzoka berger, yo ozopakola ngai fidèle mafuta ngulu na munoko oyo flatte nga na ba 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 ba, ba, ba excuses inutiles. Yo oke na ngomba, kokende okende na ngomba kuna, tu as fait ce que tu avais à faire. Osala ba miracle, ça c'est pas mon problème. Et ole suka wana berger, esuki wana te. Tu commences à me dénigrer. Yo berger, tu osala miracle. Yo ntango abanda komata bango bamangemba luzize, yo ozalaka berger. Berger, je vois, c'est comme si toi berger, tu commences à me peser. Comme si toi berger, tu commences à me peser. Ngai fidèle, nakolakisa comment est-ce que je chauffe. Je suis plus fort que toi. Albert ndako na ngai. N'importe quoi. Tokovanda te. Lobi tofandaki no awa. Tu m'as expliqué, tu t'es excusé, mais namoni comme si oza nde komeka berger bima. Ngai nakoki kodenigre yo te. Il faut oyoka oyo makambo Nzambe amanifestaki ba grande chose kuna na ngomba. Ba biloko oyo wana nayebisaki yo ya koyoka yoka na ngai naza innocent, nakoki komado, nakoki kobima rebellion epai na yo te. Kanga kanga na berger. Yo ozalaka nde mona frère oyo azalaki awa. Yo azalaki awa kaka boye ti asenta sera bato. Yo mpe nde alire na omonelo berger. C'est comme si ndenge ozemba basene na ngomba na yo mpe kosente sere no calamité. Allez, bima ndako na ngai. N'importe quoi. Bima! Allez, sortez! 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 Sortez du berger! Sortez! Imbécile! C'est quoi ça? Nako respirer te! Berger! Na gauche, berger! Na droite, berger! N'importe quoi! Hein? C'est quoi ça? Oh! Kokoko. Tala nanu kuna na nsima. Est-ce que bakoza na nsima ndako? Mama Koulout. Mama Koulout. Noko awa namoni lokola bato baza te. Comme si heure oyo namoni ke akozala na bilanga. Seke tokita na bilanga. Papa bolandi nga ti awa likambo yo awa boni mama bien papa eh, papa fait okendaki chasse ozongi lisusu nini lisusu tokendaki na kinshasa ma kulutu tokomi après deux jours tobandi mpe mosala bien ndeta tobandi mosala na papa noa. Après deuxième jour ezalaki ya repos mpe papa Noa alobi tokobeta tour na mama na tia tobeta tour na supermarché nde nga mokolo wana nabai bon ça va nga tuka nakozala na nga libre na ndako napemisa mokongo le compte ketaka mosala nde ezoleka makasi nde namona baye kobenga nga parti ya ndako na telefone ke mama na tira na na papa Noa basala accident. Accident? Mwana ndeko na nga asali accident? Asali accident ngo nde nini? Euh, bon moni mama zwa mpenza kimia po puisque accident na mpenza eza epe grave mais yango moni nazongi na mboka nazwa noko nazwa na yo makulutu toyeba nini tokosala tokóma place makambo wana esalami. Mama, mama. Ngai mpe nazwi message wana esali ngai mpasi. Zwa nanu kimia, zwa nanu kimia. Yoka ngai. Motema na ngai esebebi. Naturel aza mwana na yo, ngai te Noa aza mwana na ngai. Susi oyo yo oza nango yango ngai naza nango. Tomata nanu tokende za solution. Zala kimia, zala kimia mama, nabondeli yo pardon. Tokende. Tomata tokende toza solution. Makolo telema, hein, bakufi te, tika boye mama. Traité lokola ka nyonso ya faiblesse sexuelle. Papa, niveau nyonso oyo okomi nango ya faiblesse sexuelle, soki oye epai na nga docteur Mangengi nazokomisa yo mobali ya solo na mokolo moko, okomi lokola docteur Mangengi. Nazopesa bana basi taille. Mama ndenge papa olingi koboya mama, koboya nanu mama te. Bosali malamu ndenge boye epai ya docteur Mangengenge, moto azopesa makambo ya solo. Ozomona mama dans 6 jours, mama ndenge azokoma na taille oyo yo papa ozoluka. Cancer ezali na pota lokola bapota oyo bozomona ya cancer. Nakobanda kotraite yo na nsima ya mikolo, pota ya cancer ekauki. Meme maladi ya mbasu oyo ezali pota esi esalami, balembaneli yango na badoktere. Ewumeli ezwi temps, balie bino bambongo. Soki boye epai na nga Docteur Mangengenge, pota ya mbasu wana ekosila na quelques mikolo. Ngai Docteur Mangengenge, meme misu ya mutu ezali flou, meme mutu azali na cataracte, soki boye na ye epai na nga Docteur Mangengenge, na mikolo ya kotanga ndenge nazobanda kotya ye bakisi na nga, mbala moko moto na bino abandi komona normal. Mutu oyebi kaza na cas ya operatoire, hernie, appendicite, fibrome, nyonso oyo ezalaka na kati ya libumu ya moto, Docteur Mangengenge akotya yo mbeli te. Nakopesa yo bakisi na nga, okobimisa maladi wana, okomona yango na po na yo. Ngai Docteur Mangengenge, problème ya sterilité, meme mama obotaka te, soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, meme mobali ozali na problème wana, soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, nakopesa yo solution. Lokola moto azali na sida, omoni moto aza na sida, to yo moto oza na sida, balie yo, bascroke yo, yaka epai Docteur Mangengenge, nakosilisa yango na mikolo ya kotanga, nazongisi yo mobimba. Ngai Docteur Mangengenge nazopesa anti-poison meme ya 150 ans ou ya 200 ans. Soki oye epai na nga Docteur Mangengenge, nakopesa yo anti-poison, ekoprotege yo na bisika ebele. Nakopesa yo anti-poison ezali osimbi verre, batielaki yo poison na verre, verre epasuki. Batielaki yango na biloko, osimbi lutu, lutu ezokweya. Batieli yo yango na kiti, ozolinga kovanda na kiti, ozomona kiti ekomi lokola aimant, ezotindika yo, ozovanda te. Ti okomona esali yo signe ke keba, keba, yo moko mbala moko il faut timbela, oza na anti-poison elobaka directement, okozala prudent. Alors Docteur Mangengenge, mpo na kozwa ngai nazwami mosika te, nazwami na commune ya Kisenso. Yo moto ozali na commune oyo ezali libanda, ozwi transport oyo ezoya Matete Wenze, oyebisi chauffeur atika yo na rond point ya Kinshasa. Soki okomi na rond point ya Kinshasa, okomona ba moto ezokende Beta, Tiger ou arrêt Loboko. Ozwi mwana ya moto, oyebisi ye tika ngai après deuxième Dodan avenue Kamba. Juste kaka wana na Prince numero 9, okomona ndako moko eza en étage ya ba carreaux. En diagonale ya ndako ya bandako oyo bazotonga ya minene eza ba inacheve, okomona docteur Mangengenge azwami wana. Oye napesi yo solution. Soki omoni ke nzela ecomplike yo, okoki kozwa ngai na nzela ya ba Sihelele mama, uhelele yo. Sihelele mama, uhelele yo. Sihelele mama, uhelele yo. Sihelele mama, uhelele. Siyalila sitshaba, dikgomo di fedile. Uhelele. Ba tshwaretswe dipasa. Uhelele. Setimela se ba tshwere, ba feletse Johane. Mama, loba makambo yo nyonso oyo nango oloba. Nga nakoyoka yo loba mama. Boye papa na nga, eloko nga nayeli awa, berger akomi kolekela biso na mayele na kati etonga. Nazokomi kosala miracle, nazomona ndenge makambo ya mobali na nga ministère na ye ezoki kokufa. Berger, bato ozokomi kaka berger berger. Eloko nga mpenza na ye pusa motema na ngai na ye kati na bisika oyo papa nganga berger azalaka elimine, fo berger akufa. Mama, namoni deja berger mama. Kobanga te mama, awa rataka te mama. Oyo nyonso bayaka awa bazwaka eyano ya bango mama. Na sino obwaka makasu, nasala bikilakila na ngai mpo nasala mpo na berger. Papa, ngai naye na makasu te, naye kaka na mbongo mpo naza na posa mpena likambo wana mpena esalama mpena plus vite possible mpo azalaka elimine fo akufa. Mama, nalobi na yo bwaka mbongo wana mama, yo komona action na yo ekesalama deja kokufa. Ngai naza ngai esemo naza kopesa eloko moko mama, zwa eloko oyo obela komba berger mbala misato mama, zongo okomona eyano oyo epesamela yo mama, zongo obanga te mama, zongo bela komba berger mbala misato mama, bela yango mama. Berger Eli, Berger Eli, Berger Eli. Pesa mama, nayebi kombo na yo te, me bakoko banzungu na ngai bayebi kombo na yo. Yaka, nakobenga yo. Mama, nayebi soki kobanga te, nyonso eza makambo mike mpa na ngai oyo bakoko batika ngai nde nazosalela yango. Bosenga na yo sikoyo eza nini mpo na ye? Papa, nga bosenga na ngai ezali ndenge aza kati na biso akufa. Akufa, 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 akufa. Me yebaka makila na ye ekozala na maboko na ngai te, ekozala na maboko na yo. Tya liboko no boye mama. Napesi yo permission, cuba ye meli, cuba ye mama, cuba ye.